Abonnez-vous à Exemple TV et n'oubliez pas à liker la vidéo et d'activer la cloche de notification. Voilà, c'est parti. Akimi te, et puis ana temps ya okima te. Eloni Caleb, c'est un papa, c'est un père de famille. De deux, il a sa famille qui réside en Europe, il a ses enfants. Donc aya na temps moko oyo bakokobanda ata na ane moko, akendaka ata Poto ata du lundi au lundi, du lundi, mpo ani bana baza kuna, baya besoin affection papa na bango. Proche déjà ya mwango oyo ezalaki. Eza na octobre. Mais 21 octobre, eza le 21 septembre ta. Mpe délai ya visa ya président te. Non, ye aza résident, akoma mpena na carte ya barésident. Donc akozwa mpe mbongo kaka ya billet na ye, kaka akotisi boye visa pa, akei lelo, azongi lobi, akei lelo, azongi lobi. Caleb devrait voyager depuis. Ya président Caleb, mpo akolo elobeli na yo, ozongo oloba obongisa likambo nde ezali, mais likambo eza bongo, mpe ezongo opesa yango mwa clarité, ozongo opesa na clarité na histoire, mais eza bongo te, okela clarité. Ben, nga déjà nanga clairvoyance kaniaka, bon, déjà nde na boye bacorrompanga ya mpasi. Ngai ocorrompre nga mokolo boye, responsable nde comme je suis. Responsabilité. Mandefu na nga oyo naa nango, ebela mandefu nga naa nango, responsable parent que je suis, cher parent, bocorrompre nga na combien? Et puis mpona loba na faveur ya nani? On a des relations, on a tissé avec Madame Elise et puis Monsieur Caleb. So peut-être bakokabela ngai par exemple, entre nous on se donne aussi des fois. Ah, président na mpiaka, ah, yo mpe tika koembrouiller nga, buaka te na moment problème te. Nga na oloba na ndenge kutu ya kala ya problème kutu te. Ah, ya ozwa ata 100 $, zwa 50 $, c'est la famille. Ah, Elisa Lumu na apiaka boye boye mpe akabi. Omona so kutu bakolobaki naliaki kaniaka, donc olobaki naliaki nde na conférence Elise, malgré tout nazwaki kaka 10 $ au lieu de 50 $. C'est simple. Donc bato nyonso baza na Sinark, so bakoteli président na bango, aza mabe, aza malamu, bakobanda ogaze papa na bango libanda, me bakobimisa bolumbu ya papa na bango na miso ya bato te. Ben, ça pourrait être aussi l'une des raisons. Eloko eboma mokili yaka mbongo na mwasi, so bakise pa basi eza mobali, mais mbongo ya bon maître mais mauvais serviteur. Mbongo mpe yaka na suka te, ocomprendre? Mbongo yaka na suka te. Pour preuve, eza na bato mosusu babeta lisolo ya balepase na bango: ngai nasimba bamontant, ngai nasimba. Mais lelo so otali, oh, bamontant bosala yango nini? C'est ça ce que nous nous voulons. Vous êtes pas des ennemis. Yango lolo na badire ya Élise, ndenge bando olobaki parti adverse boye boye, non, boza ba Elinga. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore, ekomi ya sans perruque boye, faut bos'abonner, bos'abonner na Exemple TV. Ça, Exemple TV. Babi bos'abonner ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka baexemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Songo oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Il y a dans la lignée, il y a dans la nzela. Poso na miso ni nyonso, souci emema ye. Baresi baza na biso na lelo. Ah, baresi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire. Voilà. Ya sika eye, ya sika eye, Exemple Télévision eboti Barezi Baza TV. Merci beaucoup à tous nos abonnés, merci beaucoup na ba fanatique bolinga ngai. Barezi Baza TV. Donc BB TV, eza rien que pour la production de vos artistes comédiens. Kuna bowanda ozwa kaka bafilme congolais. Monsieur le producteur Mathieu, nga Barezi Baza ya bino, mopanzi sango ya solosolo, nasaleli bino Barezi Baza TV. Mama, papa, yaya, leki, partout dans le monde oyo osepelaka na savoir faire na ngai, oyo olingaka mosala oyo nasalaka mpo na bino. Kende na YouTube, beta Barezi Baza TV, place bakomi s'abonner en rouge, ocliquer kaka tin, omona cloche moko ya notification, ngonga moko ya mopanzi ya s'abonner, ocliquer wana, ofini na toute bande, ozwa bagag, batélé réalité ya baartiste, bavie réelle ya baartiste, batélé surprise ya baartiste, bowanda ozwa bafilme congolais ya baartiste. Donc ezalaki Zéro Bêtise, mais na préféré na change yango, ekóma Barezi Baza TV. Bato ebele bakotuna Zéro Bêtise, nalongolaki yango, ekomi Barezi Baza TV, mais Zéro Bêtise eza kuna. Donc kuna pas de bêtise, zéro bêtise na kati ya Barezi Baza TV, pas de bêtise na kati ya Barezi Baza TV. Bon, ozwa bafilme éducative oyo bon, otala yango papa, mama, leki, bana na salon, tobona biso. Oh. Barezi Baza TV, bosala erreur te. Barezi Baza TV, BB TV, Barezi Baza TV, chaîne YouTube na bino oyo eyeli bino baactualité, bathéâtre congolais, bafilme congolais oyo bokobanda kozwa yango en bonne et due forme kaka na kati ya Barezi Baza TV. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Yo mpo oyoki sango, partage sango. Yo mpo oyoki sango, partage sango. Batutu ya kati ya Exemple ya télévision, bokima mpe mbangu na Barezi Baza Télévision. Baamoureux tu ya théâtre, batutu botalaka SB TV, batutu botalaka Bellevue TV, batutu botalaka Naomi Barcelone TV, Fanny Masudi TV, bachaîne tout ediffusaka bathéâtre, Baleke TV, batutu oyo badiffusaka bathéâtre, alors bokima mbangu, boki osabonner mpe ya Barezi Baza TV. Ya sika eye, Barezi Baza TV. L'excellence, c'est nous. Le savoir, c'est nous. Le bon travail, c'est nous. La qualité, c'est nous. Barezi Baza TV, vous ne serez jamais déçus. C'est parti, abonnez-vous. Je vous aime. Je vous aime. Abonnez-vous sur Barezi Baza TV. Bye bye. Bienvenue chez Exemple Télévision, mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir, ça dépend l'heure à laquelle vous allez nous capter sur Exemple Télévision, avec votre humble serviteur Aide Karibachi Mobala Sango. Toujours dans le souci de vous servir, c'est votre émission Salon des Savoirs, l'émission qui aura maintenant l'habitude de passer sur Exemple Télévision presque tout le jour, avec votre humble serviteur Aide Karibachi. Laissez-moi d'abord de remercier cette grande équipe technique qui est dirigée par celui qu'on appelle Adji Bigli qui est derrière la caméra. Merci pour le son, cadrage, tout, tout, je dis un grand merci. Merci aussi aux responsables de cette chaîne qui est Barezi Basa pour la confiance en moi des Karibachia. Mesdames, Messieurs, comme vous le remarquez, aujourd'hui, j'ai le réel plaisir de recevoir pour vous un habitué de cette émission, un habitué de cette chaîne. Il s'agit de Barezi Baza, monsieur le journaliste. Auparavant, il était le cadet de la presse. Actuellement, monsieur le journaliste, avec qui l'on va parler long et large concernant les différents sujets, les différents rumeurs, il y a des informations qui sont en train de circuler sur les réseaux sociaux, sur partout, on parlera de cette émission, l'affaire de M. Caleb Tukebana et Mme Elise, pourquoi pas aussi parler, faire un tour aux côtés de Fally Ipupa, le retour de Fally Ipupa. Il avait livré un concert hier, et on va parler aussi de la sortie de Jésus des Nuances avec son nouvel opus, Regarde-moi si je ne me trompe pas, Regarde-moi. Et on va chuter avec quelques informations qui est aussi sur la in ou qui fait la base sur les réseaux sociaux à qui j'ai dit bonjour Barezi Baza. Voilà, bonjour à toi, Daniel Delectar Bachia, garçon à Sango, Akenda Kenda Sango. Voilà, bon, mais ça c'est une nouvelle figure, un nouveau visage. Oyo ye na kati Exemple Télévision. Alors, boyamba ye, bopesa ye chance, ne bopesa ye ebele pe chance. Alors, merci na yo, je suis très honoré ya kozala na plateau na yo, na micro na yo. Merci na Mister Bilili oyo aza nsima ya caméra. Merci na Ose Baza, le préféré de Yaya, oyo aza mpe wana mpona assistance. Et puis je pense également na Yannick Chamba, boss Mboka, patron bogos. C'est pas parce qu'il a l'argent, mais c'est parce qu'il a un bon cœur. Motema maman Clarisse Ganga. Et pourquoi pas penser aussi à Gilles Monamputu, Yaïgoto Kamazi depuis Montréal, depuis le Canada. Mon papouche, joyeux anniversaire d'avance. Raïssa Mertens, l'argent t'appelle madame. Merci aussi à Malik Arafat, je résine à la merveille. Yahweh Mabanza, Elamba Nelamba. Merci Naé pour ta surprise. Et merci encore infiniment na Ambrose Tets Diasunda. Ambrose Tets, leader à Liège. Ambrose Tets Diasunda, leader à Liège. Na PCP, merci. Puis viens si Amlex. Aigle Noir, voilà. Voilà, Warezi Baza va tobanda par rapport à ba sujet on a énuméré awa. Moi, question moi elinga pertinente, on va to leka vite fait. Auparavant, toi, Barezo banda te banda dans les cadets de la presse. Mbamo change comme Roma, monsieur le journaliste. Pourquoi cette différence? Mpo babino boyati aka banda TV oyo ozalaka te akasi siko. Ah. Biso awa tobandi TV, bino bozalaki te. Donc mpo mona kaka ke mosala yango ezalaka toujours na hiérarchie na relève mpe fo ezala. Biso mpe totalaka baya na biso na batélévision, otali baya Oyika Yembe, baya Charlie Prince, naotanga plus mibali parce que mponga nanga mobali, baya Papi Mboma, baya na ti bana basi mpe aussi, baya Hélène Kalema na biso, bamadilove Noela Madinga. Omona totala bango, baya Mami Ilela, 20 ans de carrière, félicitations na ye yaya, c'est pas donné à tout le monde. Totala baisha Okoko, omona network, omona totala bacapage Cynthia, totala mwa bato mpe ebele na télévision. Awa biso mpe toye tolukaki parce que mosala yango yaka mpena mystique, ya terrain moko boye te. Yo oyaka oyesi bango ke nga mpe Baresi na ye, bino botengama, nga na fa na rien. Eza ke yo moko oyaka na savoir faire na yo, s'impose, luka place opusi na wilika yembe, pusana na boye, Jacki Ndala tia na boye, Hélène Kalema tengama na nga mpe nasali nini na koti. Omona so toyei na ndenge bainternet, omona bamatika songo, bastemai Frank, badisuka wana, ozomona mwa bakulutu mpe babanda mpe avant biso. Donc ya na ye nga eza na bayaya nde basurnommer nga le cadet, basinga: "Ah, yo mpenza cadet na biso, eh." Bato basurnom na bino wana bazala bape bino surnom, fo balongola bino mpe surnom, bapesa bino kombo mpe esika. Nga basurnommer nga, babi: "Yo oza cadet na biso." Na ndenge nini? Eza mpe bavieux na ngai ya mayele oyo basala misala bien. Omona bacharlie Prince basala mosala bien. Omona yebisanga: "Yo oza le cadet na biso." Donc le cadet ya bana mayele, donc na presse so towana mwana biso asuka. Donc yo nde oclôturer na bana mayele parce que na ndenge ya internet, j'étais peut-être la seule personne oyo nayaki avec intelligence, avec déontologie, avec un bon savoir. Nde babiki: "Yo pene na ndenge aligné." Donc oya pene le cadet na biso ya bana mayele, ocomprendre, par rapport à presse ya bana mayele et tout et tout. Mais à force ya kozala zala kotravailler internet yango mpe, bana bakoya kaka, bagarçon ya sango, bino mpe boye bobotami bobimi. Alors sur ce, master nanga Tracy Eleza oyo azalaki pa faire egola presse présidentielle, yo asuna niveau cadet te. Tu sais que toi, t'es trop intelligent, Barési. Toi, t'es monsieur le journaliste, tu as fait l'IFASIC et à l'IFASIC, on apprend et on sort que de journalistes là-bas. Bien bon, esimbi et lelo tout le monde bayawe mabanza bayebi monsieur le journaliste, bashekina vumbi kitoko mpe dollar, monsieur le journaliste, baexaucé Muyemba, monsieur le journaliste, ba Ronald Boman, monsieur le journaliste. Juste signaler Matata vie na ngai. Émission ya 25 minutes ou 30 minutes, donc faut to bandi gérer ba minutes na biso. Question ko to sitanga biloko, to kanga parenthèse. D'autres personnes ba traiter d'être orgueilleux, arrogant par rapport à te dire. En fait, je sais pas encore, moi bapesa moi grâce à moi français to moi chance ok moi bande de l'école et solo qui ma TV et solo neti mo qui minene. Pourquoi ma TV? Pourquoi ça? Nga Barezi Baza, même ba abonné na nga, je suis parmi les personnes. Non, eza tolo te. Oh, eza makambo na oloba oyo nasalaka, oyo mpe nazali ti boso nalobi makambo nga nazali nde ebimiki nabeti tolo. Non, nabetaka tolo te mpo na ozonga nsima, nabetaka mokongo mpo nakee liboso. Ocomprendre? Question qui ma TV to que arrogant et tout, nga je suis la personne oyo naza trop humble même devant mes abonnés. Nde bakotala nga wana, c'est pas facile, hein? Ebele mpe bana bakombo bakulutu na biso mpe banda misala avant biso, kende obeta ba YouTube na bango, otala banombre d'abonnés. Etianga orgueil te, eza nini? Savoir faire na nga na compréhension ya nga na babone. Nga nasolaka na babone so baesinga: "Baresi, tolingi eloko oyo te." Aya baotiela nga commentaire na oya na orépondre bango: "Baresi te, ebongisa." Neti mikolo bayebisingaki: "Baresi, annonce na yo okoma olekisa, ozobwaka bato ebele." Ocomprendre? Nayoki bango, na obongisa. Mais sikoyo bato wana todikasaka bango na devant wana, eza mpe bato basoutenaka babiso oyo. Baresi fo abima, fo natya carburant malgré na mutuka te, mais nakotya carburant na car moko ya master moko adefisaka ngai mpo nakenda ngo batournage. Baresi fo alata T-shirt ya bien oyo babenga yango short. Bato ya poto oyo ezalaka short, ezalaka t-shirt te. Olata short ya bien, olata basket ya bien, olata jeans ya bien, parce que la télévision, faut être élégant, faut être mignon, beau, bien habillé, bien coiffé, exhaler mwa parfum na yo mpe ya bien. Tu viens là, tu présentes une très belle émission et les gens vont s'intéresser à toi. Garçon aza nani? Les jeunes, ils parlent bien. Le roi vient na Yves ye Yenga na Canada, abisaka nga bandota bémission na okala na bachaîne kuna wuta wuta na Kisinjora. Abi naomonaka jeune mo boye, il est beau, il s'habille, il est propre, aoloba mpe bien et attiré déjà. Osentir bacritère wana mpe ebenda bato na TV. Nakoyaka vague vague te boye, nalati elamba moko etoboka, mapeke etanga to nakomi na batashe na ye nango na bando olobela bato na TV. Non, par politesse ya baabonné, tookende na 26 000 abonnés et baza très important et je les respecte. Et pourquoi nazala orgueilleux to nazala ma TV arrogant? Non, moi je réponds très bien. Bato motu nyonso abenga nga, baotala émission oyo, alobaki Barezi na répondre ye mabe, soit na message to na commentaire, aya commenter na seke Barezi ngo répondre nga mabe et pas rappeler nga ezalaka na nini pour na répondre. Bon, je suis pas une personne ya ba m'as-tu vu. De deux, je suis pas arrogant. De trois, je suis pas orgueilleux. De quatre, je suis pas ce qui peut ndenge nini. Je suis seulement Barezi Baza oyo ayebi déontologie journalistique na ye, oyo atanga classe na ye. Nga kutu na sisa classe, naosala déjà na YouTube oyo elobi nango ata jolisi abi oyo yo kutu osisi classe, toomona. Donc yali kukuma te, ocomprendre eh. Donc voilà. Ouais, voilà, vous comprenez que c'est Barezi Baza, le responsable de Exemple Télévision. Avec lui, on parle. Ah, moi, mosala Exemple Télévision. Kasi oza responsable, non? Eh, bon, on a un cordon. Exemple Télévision. Ok, cordon de Exemple Télévision, c'est avec lui. Patron ya Barezi Baza TV. Yo na kosenga toujours na bato nyonso bolingaka nga, chaîne na ngai nasali Barezi Baza TV, bosabonner très massivement po tobanda baproduction ya théâtre. Omona, donc tokomi déjà na ba 300 et quelques abonnés boye. Bomata, bomata, totiela bino ata mwa 4 gag. So tomati so ale, totieli bino film. Donc towana répertoire ya bafilm et puis basponsor, bapartenaire, towana besoin na bino. Moto olingi osoutenir biso, benga biso. Et surtout ke naa mpe na fondation na nga, les amis de Barezi Baza. Donc boya prena bosoutenir ngai, kosalanga très bien. Voilà, en parlant de cette affaire oyo ebandaki, apparaîtraki, ezwaki moto makasi, ezwaki ampleur na Kinshasa, partout dans le monde, bato ya diaspora bandaki kotala yango au travers baémission na biso tobandaki kosala. Il s'agit de cette affaire ya président Caleb Tokebana na madame Élise. À notre grande surprise, selon badire ya suka madame Élise, toyokaki alobaki bapusi yango mpona le 21 octobre. Mais il semblerait-il, président Caleb aza so na Kinshasa te, esa voyage, aza na mikili ya poto. Mais est ce que eza te sous forme deya komikima to ya kolave poto, ya komikimisa déjà en avance, selon mana analyse oya kosala? Bah, moi je dirais que Caleb nde aza wana. Tokeba bienvenu, napesi ye mbote, bon séjour à Paris. Aoza na intérêt moko te akima. Abomi mutu te, ya dossier ya meurtre te, asali mpe crime te. Ya dossier, bon, topesa yango kaka sens nango ya kolobela nde bato bakoloba escroquerie par exemple, tout soit to abus de confiance to bilo moko ya genre ya bongo. Mais en soi, plainte wana, selon madame Elise, alobaki apporta yango mpe Caleb te, apportaka nde Star Time. Caleb ainterpellaka ye nde kaka na Star Time parce que ye nde aza produit ya Star Times, voyez. Donc il peut beau faire son voyage, akende pour revenir comme il veut. Au départ, Caleb, c'est un papa, c'est un père de famille. De deux, il a sa famille qui réside en Europe, il a ses enfants. Donc aya na ta moko oyo bako bandokende ata na ane moko, akendaka ata poto ata du lundi au lundi, du lundi, mpo ani bana baza kuna, baya besoin affection papa na bango et puis baa trop petit. Kozala déjà likambo ya distance boye, ye Caleb déjà vivaka nanu à cheval. Ici c'est le travail, c'est son job, kuna c'est la famille. Aotambola boye, akimi te et puis aa na temps ya kokima te. Eloko nini ekokimisa ye? Totalaki badire. Vraiment, tozokenda proche déjà ya mwango oyo ezalaki eza octobre. Mais 21 octobre eza le 21 septembre ta. Mpe délai ya visa ya président te. Non, ye aza résident, akoma mpenza na carte ya barésident. Donc akozwa mpe mbongo kaka ya billet na ye, kaka akotisi boye visa pa, akei lelo, azongi lobi, akei lelo, azongi lobi. Caleb devrait voyager depuis, angaka voyager sur le 23 normalement. Sikoyo babenga bango na cour d'appel, ezalaki sur le 26, parce que ngai dossier oyo naolandela yango molo molo, je suis pièce sur pièce, tolandela yango kaka boye, lisu likolo ya lisu. Omona. Tokolandela yango, faut toyeba mpenza vérité, parce que qu'on m'excuse, moi je mange pas chez autrui, je fais mon travail, c'est mon travail qui me nourrit, vous voyez. Donc étant journaliste, nayebi que par rapport à déontologie na nga eza koinformer bato, koyela bango gaieté, koyela bango la bonne humeur, koyela bango vraie information. Et je suis aussi analyste. Lorsqu'il y a un sujet ou soit il y a un problème où il y a de scandale qui règne, on doit analyser. Oyo aza na faute azwi faute, oyo aza na raison azwi raison. Je suis toujours l'église au milieu du village. Je serai pas contre Caleb ou pour Caleb, je serai pas contre Élise ou pour Élise. Naaka na statut na ngai, ozalaka na katikati, l'église au milieu du village. Tout le monde faut bazwa vraie version ya likambo. Caleb n'a pas fui, Caleb Tukebana n'a pas fui. Moi, j'étais avec le président Caleb. Ayebisi ngai faka voyager le 23, vous voyez. Mais tellement babengai bango, baconvoqué bango le 26, abi soki abi avoyager le 23, ekaki ete baloba nini, akimi. Omona, alors face à nini arepoussé voyage na ye. Déjà awa toyebi, bato nyonso bavoyageaka bayebi, soki olinga ovoyage date tele, kopusa yango, faut futa bapénalité et c'est déjà de l'argent. Omona, apusaki mpo azala le 26 heure. Bakie kuna, la vidéo adia azobalancele biso, toyoka même Elise ye mo ndenge alobaki akomi awa. Ipare so bazangi belema, baoyokaka ndenge alobaki wana, mais barenvoye bango pour le 23 et le 21 octobre. Mais na badire ya ngambo côté président Caleb, tomona bajunior, bacaroline, babelinda bazalaki wana, balobi ke bajuge na baavocat Caleb mpe bazalaki, balobi ke bamagistrat na bajuge wana baza na vacances parlementaire. Omoni, alors tokozela, parce que ngai moto ayebisanga eloko wana, mare na biso abi omoni mutu ata aza nyongono to wana 2020, eh? Adefi yo net lelo na septembre, ayebi soki na kofuta na avril 2021 moko olala olamuka, tokóma avril 2021. So Nzambe abendi molimo ya motu moko na biso te. On comprend le 21, lelo toaso le 40e septembre, ekende osila te, tokota octobre le 21, ekoka tozala mpe kaka kuna. Faut toyeba neti kaka oyo l'autre fois nakendaki retard, nazwaka te elema te, nazali na kanda makasi. Donc tour oyo le 21, nazala kuna 8 heures, nafandi ti Elise aokita, nazwi Elise, natie micro mpo ya mosala na nga. Oui, madame Salumu et tout, tomoni su lelo toyeba Kale mpe aye mpe, natie mpe micro, ocomprendre, pour que toyeba mwa likambo yango ya pasi. Ezaka dans l'histoire, eza que tobanda koloba mpe tokocontinue kaka korépéter: Caleb aza ennemi ya Élise te, Élise mpe aza ennemi ya Caleb te. Vous savez, même dans nos familles biologiques, toyoka mpe eza bamosusu ke ngai na ya na nga tosala ata 2 mois tosolola te, bitumba mpenza, bofingani mpena, botunaka est ce que oyo mpenza ngai na ye tomela libele moko, est ce que oyo mpenza ezake ngai nabotami ya landi nga. Mais lorsqu'on dit le linge sale se lave en famille, voyez, c'est ça ce que nous nous voulons. Vous n'êtes pas deux ennemis. Yango lo na badire ya Élise, ndenge bando olobaki parti adverse boye boye, non, boza ba Question moyelinga, monsieur le journaliste Barezi, baza koyoka okoloba nde ozobeta mpe tolo ya déontologie journalistique, oza kobeta na makambo okoloba, on dirait mwa question mo namonaki bato bayesenga babi, on dirait monsieur Barezi baza azwaki makanyaka ya président Caleb, mpo akolo elobeli na yo ozongo oloba obongisa likambo nde ezali, mais likambo eza bongo, mais ezongo opesa yango mwa clarité, ozongo opesa na clarité na histoire, mais eza bongo te, okela clarité. Ben nga déjà nanga clairvoyance, kaniaka, bon. Te. Déjà nde na boye bacorrompre nga na mpasi, ngai ocorrompre nga mokolo boye, responsable nde comme je suis. Ebela mandefu na nga oyo naa nango, hein? Ebela mandefu nga naa nango, responsable parent que je suis, cher parent, bocorrompre nga na combien? Et puis mpona aloba na faveur ya nani? Non, on a des relations, on a tissé avec Madame Elise et puis Monsieur Caleb. So peut-être bakokabela ngai, par exemple, entre nous, on se cadonne aussi de fois. Ah, président na mpiaka. Ah, yo mpe tika koambrouye nga buaka te na moment problème te. Nga na oloba na ndenge kutu ya kala ya problème kutu te. Ah, ya ozwa ata 100 $, zwa 50 $, c'est la famille. Ah, Elisa Lumu na apiaka boye boye mpe akabi. Omona so kutu bakolobaki naliaki kaniaka, donc olobaki naliaki nde na conférence Elise, malgré tout nazwaki kaka 10 $ au lieu de 50 $, mpo nayoka kanda. Balaka bino combien na conférence? Bapesa bato nyonso ba 50 $, mais ngai nazwaka 10 $. Nayoka kanda, napesango cameraman na nga. Fa obenga madame Elise. Nasalaka audio, ayokanga, arépondanga nga pe te. Ouais, sikoyo na ngai namona oh bongo na Vérifier, parce que toyokaki munu azalaki na conférence wana, azalaka servir, tout le monde était satisfait. Non, bongo na ozala intérêt nakosa, nazwaka 10 $, epesanga kanda. Soki nazalaki sikoyo moto mabe, nakoloba mpe sikoyo ke nakomonanga mpe okota ya Kaleb na nko, mpo kuna nazwaki eloko te. Mais ntango nalanga nanga moto ya baintérêt te, nalobaki ka vérité na bino. Non, nasepeli te. Nga na journaliste achimukie te. Ebele oku bayaki wana bazala ta na audimat moko te na nga. Conseil le 10, ebele oyo bazalaki wana, oyo bazwaki ba 50 $ wana, eya complexe ya bato peut-être baorganisaki makambo yango. Omoni mwa complexe wana, mais en soi ngai nakoki komérite mbongo oyo bango bapesa yanga te. Mais so peut-être olobi ke nazwaki 50, eke nango moloba sikoyo na faveur ya madame Elise, baoba nini, seke mbongo wana yango wana ekomosala eboye. Non. Toujours la même affaire ya monsieur Caleb na madame Elise. Tomonaki nécessitaki ba vidéo elekaki ebele na YouTube, surtout tomonaki mpe vidéo ya madame oyo tosatandaki te kakoya koloba, madame Charlène Benz, oyo topesi mbote na niveau ya Europe. Ye mpe asalaki vidéo en fait ya kozwa mwa parti pris ya président, ya ex président ne Caleb. Vous voyez pas que madame Elise aza peut-être soutenir te, aza ye moko, même côté ya presse, même côté presque même côté basi, même côté ya mibali? Qu'est-ce qui s'est fait ça? Toujours na même problème, tomonaki madame Charlène Benz, oyo topesi mbote en passant na mboka Europe, ye mpe kosala vidéo mwa direct, kozwa part, toloba ngo eza kozwa part ya président na ye Caleb Tukebana, tandis que toyebi ki aza mwana mwasi. Ye mpe akomettra baproblème moko na baannée antérieure oyo enécessitaki baintervention bato kilikili. Mais komona mpe moningani mpe mwasi azwi problème, madame Charlène kozwa part peut-être ya ex président na ye Caleb, comment tu juges cela? Mais c'est tout à fait normal, azwaka part ya président Caleb. To se voiler la face te. Peut-être Charlène ayebi mpenza madame Elise te. Koyeba ye te dans quel sens? Peut-être akoyeba ye, aza actrice, aleka na télévision et tout, mais koyeba ye personnellement. Mais Charlène Benz, qu'on se le dise, a produit ya Caleb. Donc pas comme Charlène Benz wana, c'est Caleb qui est son père, qui est son mentor, qui est son formateur. Omona non, eya kutu eloko moko boye très simple. Donc bato nyonso baza na Sinark, so bakoteli président na bango, aza mabe, aza malamu, bakobanda ogaze papa na bango libanda, mais bakobimisa bolumbu ya papa na bango na miso ya bato te. Omona kita Elise aussi, bato mpe baza kaka pembeni Elise, bakokotela mpe kaka Elise. Voix na bango ezala fort to fort te. Baza mpe ebele te. Caleb sikoyo aza ebele. Sinark wana econtenaka combien de personnes? So lelo lundi barépétaka, so oke kuna baa combien? Na bao bayebana, na bao bayebani te. So bango nyonso babi banda osala baémission, mpoka bamisusu mpe baosabstenir, misusu baosala na bango te, misusu mpe nayebi mpe te so mpe ndenge nini. Mais motu nyonso aosentir ke mpo na bamoment boye nde balakisaka motu buke olingi ye. Kala bana baproblème, bino bana na ye faut bosoutenir papa. Elise aza baproblème, bino bana na ye, mpo Elise basaka groupe soki 365 jours, babima mpe basoutenir mpe mama na bango. Ozomona soki groupe soki 365 jours, babima mpe basoutenir mama na bango, c'est simple. Mais prenons cet aspect, toujours sur le même affaire, eza onayebi te soki okozala oza informé na affaire yango. Selon quelques informations que j'ai dans ma possession, balobai na biso na film wana ya La Fille du Serpent, il semblerait ti bafutaki baartiste bajouaki na ba 100 $, 100 $. Mais est ce que komona somme oyo babimisaki na Star Times mpona kofuta film wana na kopesa baacteur to baactrice 100 $, est-ce que c'est pas ça yango nde nécessita excité sous madame Elise te, même si makambo ya fiche ça un peu excité ki soit la colère te? Ben, ça pourrait être aussi l'une des raisons. Eloko eboma mokili eyaka mbongo na mwasi. So bakise pa basi, eza mobali, mais mbongo eya bon maître mais mauvais serviteur. Mbongo mpe eyaka na suka te, ocomprendre? Mbongo eyaka na suka te. Pour preuve, eza na bato mosusu babeta lisolo ya balepase na bango, ngai nasimba bamontant. Ngai nasimba, mais lelo so otali, oh, mais bamontant bosala yango nini? Omona, donc question eza kaka ke baarrange à l'amiable. Tozela mpe kaka le 21. Ntango ezalaki déjà ke arrangement à l'amiable babanda, esimba te, eke ezongi. Alors Caleb azala mabe, azala escroc, azala moyibi, l'État congolais elakisa biso yango. Eli Salumu mpe azala mabe, azala malamu, azala ndenge nini, l'État congolais bakataka likambo, bayeba qui est à la base. Mais soki eke Elise afinira par regagner procès, baluka ata badiminue ata prix ya mbongo, mpo ata mpe mbongo yango so mpe babi bafuta, bakofuta kaka mama mpe bakofuta yango nyonso diku boye teke o 100 000. Mama babi ya zwa 100 000, zwa moni epa l'État. Soki moto andimi kaka ke ana niongo no, andimi kaka kofuta, bando ofuta progressivement. Ekozwa mpe 3 ans, ekozwa mpe 4 ans, mais l'essentiel tama ofuta po esila. Omona, eza te ke o montant eleki ebele, toyoka ngo na ebele, 100 000 ebele, mais so moto akomofuta ngo mpe ndambo nango komo liquide ataka na 1000 1000 1000 1000, ebanda okende nango ti mpe omona mpe boye mpe mbongo mpe esili. Et après ça, vous savez, la vie est tellement compliquée, hein? La vie, mokili oyo, bato mosusu basala bato mosusu bamabe moko boye, ekomi na place moko boye, mpo oleka kaka place wana, fo kaka moto wana. Vie ya compliqué, hein? Ta so toyebaka ke makambo oyo ekoyela biso lobi, totali yango na télévision avant tobima. Mais ebele basala baaccident, toyokaka moto asalaki accident, akufi. Mais ebele basala bamabe mosusu, to ah, nasala eloko na 2020, mais na 2023 eloko moko mpe ezalaki important, fe nasala efaki ye. Soki oloba nini? Et surtout na bamédia na biso, likambo déjà so ekole mutu, etika na mito ya bato. So déjà moto babelaki yo ndoki na télévision, babiki ye ndoki ndoki, ti oyaka ochange bango, oya so olobi ke te, bato nyonso botie na moto na azali ndoki, azali ndoki te. Yaya, baolobaka te, biso toyebi kaka ke andoki yango. Na vie, so likambo eleki yo makasi, eke wana kanda, mieux vaut la sagesse aussi. Nde balobaka, faut savoir aussi se taire. So mikangi noko, olobi mpe eloko te. So au fur et à mesure ko tokoloba, nde omona ozomatisa su colère, eza bien te. Voilà, Barezi, ezalaki question totunaki na émission moko précédente, ezalaki question soko totuno par rapport à cette affaire po totya close, donc ovanda mpika wana te. Chance nini ozopesa na procès oyo? Est ce que président Caleb aozonga, akoassiste na le 21? Oui. Si azongi te? Aozonga, aozonga. Donc président, so otala kuta émission d'ailleurs, faut ozonga kaka pour ne pas que bato balobaki okimi, mpo déjà barumeur mobimaki okimi, okimi. Donc faut ozonga, oza obligé ozonga kaka mpo tosisa na likambo oyo. C'est sa réputation, c'est sa carrière qui est en jeu, voyez, c'est sa réputation, c'est sa carrière. Et puis c'est pas une première fois balobela ye makambo bambongo. Alors asauve mpo na ye, et puis aza parent, aza responsable. Bana na ye mpe bakokola déjà, bamisu peut-être batala bainternet, parce que peut-être bana na ye so bakei na baklasse, bayebiki ya papa na bango, to bana bacamarade na bango baekole bayebiki ya papa escroquaki. Votre papa, c'est un voleur, c'est un escroc. Est ce que esala bana bien par rapport à moral na bango? Alors mieux vaut à éclaircir likambo. So bazongi, eke kala bagagner procès, asali mpe point de presse, aexplike bato, aexplike opinion, aexplike public. Soki mpe Elise akoperdre procès, azala mpe na courage ya kosala so point de presse, oh, ya koreexplike biso lisusu te, tala boye, tala boye, tala boye. Soki mpe Elise akogagner procès, asala mpe kaka point de presse, aexplike biso ya bomoni makambo nalobaki, bomoni ke ngambo na gagner. Soki mpe président aperdre, ye mpe asali mpe kaka point de presse, aexplike biso na cour d'appel, namoni mpe boye, bazongisi boye, basali boye. Biso mpe presque tokotuna baquestion, tokopesa ye mpe na conseil. Donc voilà. Voilà, merci. Vous comprenez que c'est le responsable de Exemple et Télévision, M. Barezi Baza, le boss de Barezi Baza TV officiel. C'est avec lui, tous on est malin marambo, sur le monde réseau. J'avais dit ça tantôt dans mon annonce ici, cette affaire, bah, Missa Fally Baza qui retourne à Kinshasa. Un mot par rapport à concert les gars qui lobby na Shark Club. Bravo à Fally Ipupa, Aigle. Concert moko totale réussite. Donc, ezalaki vraiment du lourd. Demeure Nyangi Mukuse Atalo azalaki kuna, bakomobenga ye Demeure Warrior, Demeure Ipupet, Ipup, Ipups. C'est bien déjà parce que un artiste comme Fally Ipupa, mondialement connu, yo okomi proche na ye. Natalaki na barépétition, Fally Ipupa akotala, akokotanga nkombo ya Demeure, akodédicace. C'est ma fierté, ouais, parce que Demeure, c'est mon fruit, c'est le fruit de mes entrailles. Na ndenge nini? Na ndenge ya internet, c'est moi qui ai amené Demeure, oui. Donc so nazalaki mbuma mabe, mpo tomona mpe bato ebele mpe bamema bato oyo bazala mpe bambuma mabe. Donc soki azali mbuma mabe, nanga nabota mbuma mabe. Mais ça prouve à ce que moi, j'ai une chose dans ma tête et Demeure avait aussi une chose. Lorsque nous nous sommes associés, et voilà la chose, voilà les retombées. C'est ta fierté, comme tu viens de le dire. Je te dis, trop fier. Oyo kata Fally Ipupa, Aigle. Nga una luka ata Fally atanga mpe komonanga ata niveau Aigle, parce que atangi des mères, ça va, c'est une fierté. Bravo à elle et moi, à mon tour, je dis bravo aussi na nga moko. Omona, mais sikoyo bato ebele peut-être bamonaka ke oh, Demeure akomaka na Fally, alobelaka bato mosusu te, so mpe ndenge nini, mais C'est la position, tout le monde on laisse. Mpe dans les différentes émissions alobelanga, kota na chaîne, alobela mpe makambo bapapa Hervé Ferre Gola, alobelaka ba Héritier Watanabe, alobelaka bafabrigas. C'est parce que atali na ye nde monde ekoma monde d'intérêt. Attends, que lorsque je parle de Fally, j'ai beaucoup de vues, j'ai des personnes qui viennent, parce que Demeure déjà, quand il parle français, il y a de pays oyo eza na baAfrique centrale, baAfrique de l'Ouest et tout, oyo bayokaka mpe français, oyo balingaka Fally Ipupa. Communication sikoyo ya Demeure ezokotela ti bango, ezosala ke omona mwa Camerounais moko boye aye kos'abonner wana mpo alingaka Fally. Mamoni mpe Congolaise moko boye, accent na ye, elle parle bien, elle réfléchit bien, aye wana. Mabe eza mpe omona ye mpe otala intérêt na ye. Bavie ezoya mingimingi kote oyo nasala nini, nadiembela kaka mwa mokili yaka bongo ti badiembelaka. Moto aza na makambo bosonga, nazali na makambo te. Demeure mpe kodiembelanga te, ezalaka koma mpe Demeure lelo. Demeure, c'est bon. Mokili, c'est bon. Bato nyonso, c'est bon. Nyangi nyangi, oke boye, analyste, tokomi na ba soki oyo bato ya baanalyse. So bozwi vie na biso, mbuta likasu na mobali na mwasi oyo matokita Demeure Nyangi, bato ebele ebele mpe balanda elanda ye Demeure. Mpo na nga, nakanga mpe maboko te. Ere nafandi te, Demeure na minute faut créer Demeure Officiel TV moko boye ezala. Lelo elle a plus de 16 000 abonnés, c'est à féliciter. Mais Baresi na okoka te, okokoka. Salaka balive, salaka badirect, okokoka, parce que biso tozalaka mitema mabe te. Lipamboli ya moninga eya lipamboli na nga. Komona ye azala heureuse, c'est mon honneur. Parlons donc, voilà, de Fally Ipupa, concert ezaki lobi, plein à craquer. Félicitations, aigle, aigle de la musique congolaise. Mais ce Fally Ipupa akendaki kobeta Bercy na poto na bamusicien. Biso to appréciaki idée wana, concert bana kobetama na poto te, mais concert ezongaki grâce à Fally Ipupa. À notre grande surprise, na retour à monsieur Fally Ipupa, bamusicien mpe ebele mosusu bakimi ye. Par là, topesa raison na vie na biso Charlie Prince, oyo olobi azalaki vie na to aza mentor na yo, to mpe aza oyo encadre yo, mpe annonçaki biso ke nde bamusicien Fally baki wana, bamosusu bakozonga te. Parce que est ce que toko abandadi ya komona da na mosika? Ben déjà, Charlie Prince aza mopanzi sango e biso tozalaka kaka na mwa bato mpe bayelaka biso mwa bainformation mpo toya yango na TV. Toka banzambe te, toyebake nini eleka kuna epa Ferre, nini eleka. Mais on a quand même de gens oyo peut-être bazalaka mpe baproche ya baartiste, ezaka mwa murmure mwa mpe bu eglisele oyo mpe banyatolo. Tozalaka ba WhatsApp, baInstagram, eza ah, tala info mo boye ezali, mais camouflé. Tama journaliste apa abimisaka source na ye te, abombi. On pourrait dire que il avait raison ou il avait aussi tort. Mais oyo tomoni boye que les musiciens, d'autres sont restés et les autres sont venus. Mais makambo ya bamusicien kokima na poto, yaka bamusicien Fally te moto babandi yango ye. Aso oyebi epa baKoffi Olomide na badanseuse mosuku batikaka na bapoto, epa Wera bamusicien bakima. Muna moto asesentaka na ye kaka bien dans sa peau. Mais avantage yango eza kaka ke so lelo bafandi ba 4 ans, 5 ans na poto, babini te nafanda lelo na poto boye, nakoma mpe boye. Ezalaka mpo na Fally moko boye amemanga na poto, nde yango nga nafandaka nini te. Fally wana, nga mpe na ngai naya na poto te. Omona, on leur dit courage, babenga bango le rescapé. Babi mpe nzembo so mpe ingratitude boye nayoki. Ben, voyons voir. Le marquis mpe bandaka boye ti eyo opanzana, Ferre Gola ake na ngambu na ye, Jude te Mulopo et tout et tout, baza wana bacusto et tout, ba boso Boussole, Billy so mpe Kabuya et tout, basangana. Mais olobi journaliste alobaka source na ye te. Est ce que c'est important soki journaliste azwi information oyo bapesi ye concernant artiste songolo pakala, koleka nango na TV, koloba bapropos moko oyo balobaka na français peut-être acharnement contre artiste ne? Par contre, soki ozwa information moderne, oyebi ndenge okoki kotraite yango mpo opesa yango sens. Mais par contre, toma bajournaliste biso oyo ya kini ekoma soki ozwa information, peut-être fuite ya musicien moko, et surtout Fally amema ngambo na kini, ekoma acharnement contre ye. Pourquoi cette? Le problème ane quoi, eza sikoyo na bafanatique ya baartiste na biso mosusu mpe badéplaçaka les bornes. Journaliste okoya mpe na information na oyo, ezango vraie information ye, mais tellement le fan, bafan baka tellement compliqué bango. Ata omoi moto alingaka nga Baresi, ata commettre bêtise ya ndenge nini, tellement ane kaka fanatique na nga alingaka nga, akokotela nga, akobanda kondane nga ata en coulisse, mais na devant public bakokondane nga te. Moto akoya mpe na information ne mpe eza une bonne information aye nango, mais bafanatique moi bango critique yani ama jaloux, aigri et tout. Alors moi mpe moto abe, oh, wana ya ndenge abia bino, ese nga mpe na change na nga de côté, na banda mpe koattaquer bino, ale comme lokwa guerre omoni. Donc c'est dans ce sens là. D'accord. Nouveau single a fait rigoler Bimi. Regarde-moi, si je me trompe pas. Yango wana. Autocritique, non. Comment juger? Beau clip, belle chanson. Sauf que toyokaka babi eza ezulema. Mais namoni na 2003, Ferre déjà pas ayembaki yango na Werrason. Nde bandi ya Zulema ya Ferre Gola en 2003, nakokata yango, nakosala yango atere, akotia point final, abaki eza ya Ferre Gola. Faute ya mbanda te, faute ya komelesa, atekeli biso bilamba moko e o mama nando e mama e. Les musiciens travaillent avec les paroliers, non? Faute ya mbanda te, faute ya komelesa, mama e. Voilà, c'est ça la réponse. Faute ya mbanda te, faute ya komelesa. Tomoni mpe ya Rebo, comment omoni? Ouais, bravo, big up à lui. Ouais, mbote mpenza na yo, ma petite Déborah, Rebo Chulu. En tant que journaliste, Baresi, question suka, après soka 2 minutes, na baclip ya bamusicien oyo ebimi sika, pour pas citer le nom, sur le plan ya image to mpe ya choré to mpe ya tutu, comment ozojuge yango, ozoporter correction comment? Ben, déjà moi naosepela na bamusicien na biso, c'est comme ça baaméliorer baqualité ya baclip. Osanzi mpenza son baclip oyo tobanda envie, baclip lokola ya baaméricain, mais tokomomona yango na clip ya Rebo wana, beau clip, clip ya Ferre Gola, beau clip. Toyebaka na kala ezalaki bamusicien kaka omoi bositera, peut-être oFally moto asala baclip ya bien to ndenge nini, mais beaucoup de nos musiciens babongisa baInnoss'B mpe beau clip, baGaz Mawete baclip mpe nosali conception ya clip na clip. Nangi tuna question, par exemple toshite nangi tuna censure oyo etalaka bama bamusicien na biso, ezalaka na bamusicien moko, ezalaka mpona bamusicien moko boye catégorique bazalaka déjà, to mpe eza bamusicien nyonso? Mpo komona clip peut-être ya Rebo ya mbote wana, danse moko ezobinama na kati ya clip wana, on dirait ya mwa mwasi sexy. Natala mpe neti mobimba te, mais namoni kaka balati lokola bableu blanc, lokola bana classe te. Omoni balati bajupe moko lokola baécolier et tout, baécolière en fait. Mais bon, na otala yango nanu mpo biso mpe faut tocensuraka mpe tomoni baclip boye. Tokocensurer, mais toyebi déjà que Rebo aza na babons encadreurs, baencadreur oyo bakoencadre bien. J'espère que bakolekisa elo moko ya bainsanité te to à moitié oni te, parce que c'est une femme. Mona bamama mbili bela olanda lokolo ti ya bamajala mwana ya bayana na bango ya Marie José. Oni fondation? Oui, ça va, on se bat, on cherche des soutiens, mais na baeffort na biso moko. Ndambo oyo tozwaka, tokendaka nango. Oyo mpe tozangaka nano te, tobandi olekisa baimage nango na télévision, parce que on va relier tous nos images ndenge tobandaki na ndenge tozo avancer. Nde tosala une émission spéciale, todiffusele yango bango pour que bato mpe batala biso. Peut-être bayokaka, baomona te, baomona yango déjà. Ngai azalaka motu moko avec un bon cœur, nalinga nanga te so nasali elo mo boye. Tolo makasi. Yo ozalaka na ngai, oyebi, ata na 1000 francs tokabolaka. Yo oyebi ti so na 1000 francs tokabola ti, oyebi yango te. Babi. Orphelin, nayebi mpasi ya kozanga mama surtout, ocomprendre. Donc ezalaka so ozwa ata mwa 100 francs, okaboli bano mpe balie bano oyo, tu vois. Donc il y a aussi des gens qui nous soutiennent. Maman Régine, merci na yo. Maman Nelly, merci. Donc bamama, et surtout que toutes les mamans, on a respecté bino, parce que exemple TV, statistique nango YouTube abi baza 83% les femmes qui nous suivent. Mibali batalanga kaka 16% à niveau sikoyo, basi nde batalanga. Toutes les mamans du monde, je vous adore, je vous aime. Moi, votre fils Barezi Baza, mwana bamama, motema na ngai napesi bino. Donc bato mpe boyo tenir biso main forte pour que tokabola lipamboli ensemble. Notre numéro est affiché au bas de vos écrans. Appelez-nous, contactez-nous, bozwa badétail nyonso complet, omona. Donc babi tosimala maboko pour que tomata. Donc Nzambe asunga biso, parce que nous avons une vision très grande et puis ce sont que de moyens. Tolukaka bamécène na bato oyo peut-être okendaka chaque jour boîte, osomaka ba 10 bouteilles de champagne, okangi kangi. So ozopesa place moko boye, Nzambe oyo apesaka osouffle de vie wana, peut-être ongo kokufa na 2021, mais osali acte moko boye egangi, Nzambe abi te tobakisa ye sur 10 ans, oke ntina 2031 ya elonga te. Ah, merci. Barezi, babi obwaka mingi. Nous sommes arrivés à la fin. Dernier message, so mpe obwaki mpe lelo te, esalango mpe kaka bien. Dernier message, je vous aime, j'aime toutes les mamans, toutes les mamans, bamama tout botalaka ngai oyo olingaka Barezi Baza, benga nga, komela nga ntina contribution nango, parce que toza na maison, tosala descente moko mpe na mois de décembre, na mwa bafête, bato baka kotinda mpe babilamba, basapato mpona bana wana. Tomemela bango babiloko mosusu, eza na banzela, eza na baconteneur ezokoma. Oyo alingi mpe acontribue, azala wana. Na décembre tosala mpenza descente moko, tolia na bango, tomela na bango. Oyo mpe olinga acontribue, surtout na bafête oyo, esala bango bien, parce que totikaka na 2 mois neti boye rentrée scolaire. Bamisusu mpe batangaka, misusu oyo baza na besoin bacahier, basac, uniforme. Oyo motema ndenge kobeta, atindi contribution na ye, tokende kosomba, tomemi yango, topesi bango. Moto mpe akolinga neti o preuve à l'appui et tout, nazwaka baimage na alobi, mais todiffuse yango nanu te. Mais nakozwile mpe image, natindeli ye inbox entre biso mbala, amoni. Toya nakoma mpe wana, nakobenga moto mpe abenga appel vidéo, amoni bango. Donc bazalaka mpe na bana, babebe misusu omona babwakaki, balokoti. Donc tout ça là, donc ça nous choque, ça nous fait mal, mais tellement toza makoki yango te. Mais on a seulement ce cœur là d'aider et on a aussi des personnes qui nous aident. Ba Yannick Chamba Godson, patron Bogos wana na biso depuis 2016. Motema Clarisse Ganga, maman sociale, couple moko donc super agréablement bon. Donc nayebi te, baza so na couple mosusu, Jules Mwana Putu ya Igeto Kamaji na biso. Bato wana nayebi te, elobi nango ata Aisha Koko aya Papouche, mama Iget Aisha atongaki abi couple wana na biso bara bien moko, kondima te, bayambaka bien, nalia fufu na ndako na bango. Donc mokolo ngai naoke Canada, taka nazala na chambre na ngai ya Canada. Oh. Naka na chambre na ngai ya Canada. Julio mwana puti Eget Kamazi, mama na ngai pe Gina Wajina, mwana Yolo, mwana Dallas, passeport rouge, motema ya papa Dake Kanza, Ambrose T. Kombo Ambrose T. Diasunda, leader à Liège. Kombo no pe makasi awa. Ambrose State Diasunda, leader ya Liège. Vieux na nga Sia Mulex, Aigle Noir. Yahweh Mabanza, elamba na elamba, Turquie na maboko. Aïe. Ba frères oyo kala te bomona ba chemise ya sika, ba basket, ba mocassin, ba discoirette, ba jean. Bomona mpenza ke to fonctionner na Yahweh Mabanza. Nayebi te tolongola logo Exemple TV totya yango Yahweh Mabanza TV to ndenge nini. Jerry Zinga la merveille, Parigo, Paris na maboko, tonton Jerry, garçon moko ozalaka awa na kati ya motema. Hein, Monica Makambo, fille de disque, bébé Seigneur, maman na Kenaya, et puis Primaël. Mame, Meta Pinga. Mame, Meta Pinga. Eh, ma maman. Donc, oyebi, place na tchao na motema. Jonathan Ngana, obésité financière. Petit mais costaud, avimba. Jonathan Ngana, eh, l'homme à Airtel Money. Oh. Tala moto omoni obese ya monene boye soki aza obésité ya finance. Ndenge otala boye Jonathan mwana akolela. Te osalo. Sala ye kaka ata 100. Tata seki, sekisa ye lisusu amona yango nga na ye. Ya Joe. Oyebisi nga dejà ke makolo eza na nzela kala te kinsonson toko yambo mais avant kin sala eloko moko ya mwana asepela monde aseki ata kaka mwa 100 taka Jonathan nga na nayebisi ye ba petit baza ba Ose baza ba Giovanni baza faut rentree scolaire ayebisi nga dor tokosala oyo tokosala Mama Regine I love you ma mame Mammy I love you merci beaucoup maman Regine maman Nelly euh, so otiki nga micro na continuer hein. Mais nga na osisa sikoyo te kata na Si vous avez aimé cette émission, laissez vos commentaires, vos j'aime, ça nous fera énormément plaisir. D'ici là, portez-vous bien et bon de programme sur nos antennes d'Exemple Télévision. Et surtout, abonnez-vous massivement. Jonathan? Jonathan Ngana. Monsieur Jonathan Nganda. Nganda. Ngana. Ngana. Bonjour. Malik Arafat. Malik Arafat. Malik Arafat, bonjour. D'ici là, portez-vous bien. Bon de programme sur nos Exemple Télévision, big up. Au revoir. Mbote, oyo eza Brown Cosmetic UK, oyo eza produit ya nzoto elongolaka ba tache. Soki olingi kozala na teint moko ya bien ya propre, oyo eza produit na yo ya kosalela. Oyo eza mpona maboko kolongola ba tache ya makolo mpe ba genoux et ba coude. Oyo eza huile ekendaka na produit ya nzoto. Donc soki oza intéressé okotindela biso message na WhatsApp. Voilà, bonjour, bonjour, bonsoir. Bato nyonso place bokotala biso, mbote na bino, partout dans le monde, non seulement la communauté congolaise, mais les Ivoiriens, le Gabonais, le Français, partout où vous suivez Exemple de télévision, Barizi Baza, monsieur le journaliste na bino yeyo. Alors, je suis venu vers vous pour vous annoncer que désormais Barizi Baza, Exemple de télévision, tosali fondation Barizi Baza. Fondation ya Barizi Baza eza wana pona ko aider, pona kosunga bato nyonso baza na ba problème, baoyo nyonso baza na ba problème, ezala ba problème oyo kotouche peut-être social, bazangi ya kolia, bazangi ya komela. Nzambe atutisi motema na nga ya mokie oyo tokobanda kozwa, tobanda kokabola yango na ba orphelin, na bana bitike, na ba parents oyo bakomi déjà na ba âge avancé, oyo peut-être batika bango na ba veuve, en fait ba vieillard, ba veuf et tout, tobanda kokabola na bango. Yo motu okozala touché oyo banda kotala biso, oza na besoin banda kocontribuer pe ata 100 francs, parce que la Bible nous dit: celui qui donne aux pauvres prête à Dieu. Alors soki olingi odefisa Nzambe bomengo na yo oyo ozwaka to mwa moke oyo ozwaka, okabolaka yango na bango, alors tobanda okoki komemela ya bango, parce que awa Exemple Télévision eza mpenza exemple. Donc toza wana mpona ONG na biso oyo tolance yango. Accompagné avec Yannick Chamba qui est mon sponsor, qui est mon boss, ye nde moto aza mpenza touché na likambo yango, abi Barezi, pourquoi pas 100 francs nga mpe nazwaka, tokabola yango na bana bitike, baorphelin, tobanda kokita, tobanda kosala descente. Alors numéro na biso ezalaka affiché wana. Yo moto ozotala biso, oza na elamba, oza na carton, kobanda otinda bapaire ya bachaussure ya bana ya baage nyonso, osangisi kaka, tobanda omemela bango epai na biso. Eza en toute sincérité, tosali yango te mpona kolia mbongo to mpona kosala nini, mais c'est une question de conviction, une question ya motema. Donc nde toza touché, accompagné de Yannick Chamba oyo alobi ke Barezi baza na contribuer na vision na yo pour que to aider baorphelin. Donc motu to kotala biso, oza na besoin oyo aider baorphelin, kohésite te, benga biso. Adresse ya kitoko yango oyo, Exemple Télévision. Merci, merci, merci. Fondation ya bino yango wana, merci beaucoup. Voilà. Ya sika eye, ya sika eye, Exemple Télévision eboti Barezi Baza TV. Merci beaucoup à tous nos abonnés, merci beaucoup na ba fanatique bolinga ngai. Barezi Baza TV. Donc BB TV, eza rien que pour la production de vos artistes comédiens. Kuna bowanda ozwa kaka bafilme congolais. Monsieur le producteur Mathieu, nga Barezi Baza ya bino, mopanzi sango ya solosolo, nasaleli bino Barezi Baza TV. Mama, papa, yaya, leki, partout dans le monde oyo osepelaka na savoir faire na ngai, oyo olingaka mosala oyo nasalaka mpo na bino, kende na YouTube, beta Barezi Baza TV, place bakomi s'abonner en rouge, oclique kaka tin, omona cloche moko ya notification, ngonga moko yaka mopanzi ya s'abonner, oclique wana, ofini na toute bando, ozwa bagag, batélé réalité ya baartiste, bavie réelle ya baartiste, batélé surprise ya baartiste, bowanda ozwa bafilme congolais ya baartiste. Donc ezalaki Zéro Bêtise, mais na préféré na change yango, ekoma Barezi Baza TV. Bato ebele bakotuna Zéro Bêtise, nalongolaki yango, ekomi Barezi Baza TV, mais Zéro Bêtise eza kuna. Donc kuna pas de bêtise, zéro bêtise na kati ya Barezi Baza TV, pas de bêtise na kati ya Barezi Baza TV. Bon, ozwa bafilme éducative oyo bowanda otala yango, papa, mama, leki, bana na salon, tobona biso. Oh. Barezi Baza TV, bosala erreur te. Barezi Baza TV, BB TV, Barezi Baza TV, chaîne YouTube na bino oyo eyeli bino baactualité, bathéâtre congolais, bafilme congolais oyo bokobanda ozwa yango en bonne et due forme kaka na kati ya Barezi Baza TV. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Yo mpo oyoki sango, partage sango. Yo mpo oyoki sango, partage sango. Batutu ya kati ya Exemple ya Télévision, bokima mpe mbangu na Barezi Baza Télévision. Baamoureux tu ya théâtre, batutu botalaka SB TV, batutu botalaka Bellevie TV, batutu botalaka Naomi Barcelone TV, Fanny Masudi TV, bachaîne tout ediffusaka bathéâtre, Baleke TV, batutu oyo badiffusaka bathéâtre. Alors bokima mbangu, boki osabone mpe ya Barezi Baza TV. Ya sika eye, Barezi Baza TV. L'excellence, c'est nous, le savoir, c'est nous, le bon travail, c'est nous, la qualité, c'est nous. Barezi Baza TV, vous ne serez jamais déçus. C'est parti, abonnez-vous. Je vous aime, je vous aime. Abonnez-vous sur Barezi Baza TV. Bye bye. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore, ekomi ya sans perruque boye, faut bosabone, bosabone na Exemple TV. Ça, Exemple TV. Babi bosabone ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka baexemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Songo oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonne. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Eza na lignée, eza na nzela. Poso na miso nyonso, souci emema ye. Barezi baza na biso na lelo. Ah, Barezi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire.